Ngila oh, kwikina evita yayazingila kwikila muyanditsungila unkatila munkwikisi kutinisevwako onge ifwidivuluzi kumwena ntoniko onkwikila emvita yayazi gila onkwikila muyanjitsuzila oyaningolozeto yakulambaninu oyanifidieto yonkundya kwelevu yave ngeingolo zeto ngeimfidi yetu ngeinkundi yetu yakwayele mvu yave tuchidi kutonda diaka musuka wawo nzambi tulu tidi kutonda yekutonda diaka kadi ngeuna nzambi wazula nzambi ngewidi mboka zetu ngemwene kitsanga kietu mumeso metu nzambi mpila twetidila kwange nzambi mudiambu dimpasi ezi zisakili munza yayi twetizingila mudiambu dimpasi zisakili muzingu yetu munzo zetu mumafamili metu nzambi katuna ye kutulenda tini nako tini nudietu dina kaka kwange nzambi kakuna kutulenda fila ntuko ntumietu mina kaka kwange nzambi idianu bika watufuila nkenda ye mutangu yayi nzambi tuzolelegwa mambu maku ngezolele vova mubeto tuziwele ntima mietu mpasivo nzambi lenda kutuvana dimpa dia moyo mambu ema makututwadisanga munzila moyo mambu eme makutunatanga munzila moyo imau tuna mau ntsatu kadi mau malukili mubeto kadi ngewiti kutuzalisa kututomba tete kintinu kya mazulu iboso mamoso no masili mena kuiza kutulunga sila idiano empumu bika watuvana kintinu kyokyo ikiau tukuiza vavanga mukosuka lumbu epasi nzila zulu kayitulutiko kutulutiko yesu wiza watuvana diakoko pasivo lukwikulu lwetu lukala lwa siama kanele tembo mavuku manza yayi kasi tukala twa siama muna lukwikilu lukwikilu lwetu kaluyoyiko ye lukwikilu lwetu kaluvidiko kadi tuna yedia kwa moyo ekukukulisanga kukwikulu lwetu idiano ebika mwanda velela nsadisi katusadisa mumama kutuvananga konsuka lumbu konsuka ntangu yave makala nkuta eyeti sadisa muna ntima mieto nkuta eyilunda mene munitu zeto nkuta eyi muntu kalendi katulako kasi kala nkuta eyi kutuvana moyo wa mvu ya mvu ediano emfumu tulombele mwanda velela katutwadisa ikatusadisa bika muma kutuvana pe musuka wawo kayimono mariako kasi ngeye nzambe ezolele kutuvovela ikadi mono kengina tatu baka mo nzambi bika wiza watuvovela yave ikutusonga mena malunungu malenda kutuvana luvuvamu ima kutunata kumoya mvu ya mvu mukumbwa yesu kristo wena mfume mfulu zetu tulombele maosono amen amen amen. Amen. Amen, amen. Tozokontinue kolanda matei na biso na mokanda ya exode toza na mokanda ya kobima tolobi ete vi na biso eza kotambola vi na biso eza kobima vi ya mondimi elakisi vi esika moko te mondimi toza bato tozotambola na nzela molai lolenge bana ya israele bautaki egypte lolenge mpe biso bandimi tozali towuta na egypte sikoyo tokóma bana na nzambe. Toza na nzela mpona kokende na mboka elaka. Soki yo na nga nano tokufi te, toza na nzela. Soki Yesu Masiya ye te, toza kaka na nzela. Yango nzela na biso ezali ya molai. Na mikolo eleki totangaki na mokanda ya Exode na chapitre 15 na 22 à 27. Balobelaki biso lolenge bana ya Israele bakomaki na esika oyo babengi Mara, esika oyo bakutaki mai ya bololo. Balobelaki biso ke bana ya Israele basalaki 3 jours na kolongwa na mer Rouge kino kokoma na Mara, esika oyo babengi Mara. Basalaki 3 jours. Na 3 jours wana bamonaki mai te na nzela, minoko ekaukaki, soyi ekaukaki, basokolaki te. Mpona nini? Mai ezalaki te, bazalaki na désert. Désert ekotelaki bango pendant 3 jours. Alleluya! Nango mama na ngai, likambo lelo tokolobela mpe eza kaka désert. Mondimi, totambolaka mpe kati na désert lolenge bana Israele bakotaki na mai ya mer Rouge, bazwaki baptême, babotami mbotama ya sika, babandi kotambola na kimondimi na bango, baye kokutana na désert. Esika bakomaki na Mara, Nzambe alobaki na bango: "Namekaki bino, kasi na ntango oyo nazopesa bino mibeko, bokotambola nango." Aleluya! Apesaki bango mibeko ete botosa ngai, bosalela nga. Soki botosi nga, bosaleli nga, makambo bomoni nasali na Baegyptien, nakosala yango na bino te. Kasi soki botosi ngai te, nakosala bino ndenge nasalaka Baegyptien. Alleluya! Nango lelo tozotanga na Exode 16, tobandi kaka na verset 1 ti na 3. Toza kaka na 3 verset oyo, Exode 16, 1 ti na 3. Totangi na nkombo na Yesu. Bazalaki, bakomaki na Eli, na esika oyo mai ebimaka na basource 12, mpe ezalaki na ba 70 nzete ya mbila. Mama, tolobaki esika oyo eza esika ya kimia, esika ya esengo, esika oyo eleki na kimia. Mpo na nini? 12 source ezoprésenter biso le 12 tribu ya bana Israele. Soki mpe tozwi 1 na 2, ezopesa biso 3. 12 ekomi 3. 3 ezopesa biso chiffre ya résurrection, chiffre ya bomoi, chiffre ya lisekwa. Esika bakomaki na esika ya bomoi, bakomaki na esika ya lisekwa. Esika wana mpasi ezalaki susu te. Kutu bamisu bakanisaki bakotikala na bango wana libela, mpo 12 source, mai ezobima na bafonte 12, bongo banzete mbila 70, c'est-à-dire kolia, komela, kolala. Bawumelaki na esika wana, kasi esengelaki batambola, mpo nzela na bango esukaki wana te. Même bakutanaki na bamai, bakutanaki na banzete 70 ya mbila. Sept ezoprésenter biso jour ya repos, sept ezoprésenter biso kimia. Sept, toza mpe na mbula ya 7e, 2023, ezoprésenter biso chiffre 7, chiffre ya repos, chiffre ya kimia. C'est-à-dire bazalaki na esika kimia. Alleluya! Kasi basukaki wana te. Ndeko na ngai, yo mpe na nzela na yo na ngai, na nzela kondima na biso, na bavie na biso tozotambola, eza na ntango tokomaka na esengo, tokomaka na kimia. Obosani kutu ke lobi kuna nabelaki, obosani kuna lobi kuna nalalaki nzala, olobosani ke lobi kuna nakufelaki, nalelaki. Mais nakola na ntango wana, Nzambe apesi yo kimia, abimisili yo 12 source ya mai, abimisili yo 70 nzete ya mbila. Esengo na esengo, obosani mpasi oyo elekaki liboso. Ozokanisa kaka esili, ndenge nakomi boye, nakoyoka susu mpasi te. Aleluya! Nzoka nzela ezokocontinuer. Aleluya! Bana Israeli balongwe place wana na Eli, esengeli batambola. Balobi na biso batamboli na 15e jour ya sanza ya mibale, mpo kolongwa na Ezipite balongwaki na sanza ya liboso. Ndenge kaka biso togangaki bonane, ndenge mpe bango balongwaki na Egypte. Sikoyo kaka na Egypte ti place wana, se basali déjà sanza moko na ndambu, mais baza kaka na ebandeli. Alleluya! Mpe nzela ya bana ya Israele ezalaki nango kaka nzela pene. Mais Nzambe, lokola ayebaki bango ke bato oyo, soki namemi bango na nzela ya tout droit, bakóma dans 2 jours. Ntango bakokóma na nzela, bamoni. Misere bakozonga mbangu, bakokima, bakozonga susu na Egypte. Aleluya! Nzambe aza Nzambe ayebaka makanisi na biso. Ezalaki mpenza mpe bongo. Yango Nzambe amemaki bango na nzela desert, akati bango mer Rouge, abando tourse bango kaka 40 ans wana basala, babandaki kotourne na bango kaka esika moko. Na nsima kaka ngomba ya Sinai wana, ngomba wana lokola ezalaki monene, yango kaka babandaki kotourne na bango. Aleluya! Balobi na biso bakomi na esika oyo babengi Sine na Eli, balobi ezali katikati ya ngomba ya Sinai na Eli, esika oyo bango bawutaki. Esika oyo bango bawuti na Eli ezalaki na banzete 70 ya mbila. Na esika oyo bakomaki wana, ngomba Sinai mpe na mapembeni bango na kati, bana Israele bakomoyimayima, bana Israele bakomotonga Aron, bakomofinga Aron na Moïse: "Mpo na nini botiki biso na Egypte te? Kuna tozalaki malamu, tozolia, tozomela, tozovandela banzungu ya banyama." Yoka kaka, bavandelaki banzungu ya banyama. Aleluya! "Bongo bomemi biso na esobe ya zelo mpo toya kokufa na nzala awa." Aleluya! Bana Israeli bakomokanisa banyama babandaki kolia na Egypte. Babosani mpasi oyo babandaki konyokola bango, babosani ndenge babandaki kobeta bango pendant 430 ans. Amen. 430 ans ya bowumbu, babosani mpasi nyonso wana. Bazokanisa kaka banzungu ya bangombe na ya bataba babandaki kofandela. Mpe même babeti bango, bakebeta babriki, baketonga bandako, bamemi mabanga minene minene, mais ntango bakokóma na ndako, balie misuni, babosani mpasi nyonso wana, babandokanisa misuni. Halleluya! Ndeko na ngai, yo mpe na ngai, toza kati na nzela ya desert, toza kati na nzela ya pasi mingi, mpe tozoyimayima mpo na Nzambe. Nzambe, mpo na nini pasi ya boye? Mpo na nini kolela boye? Mpo na nini minyoko ya boye? Aleluya! Mama na biso akambi biso na intercession, mama Saka aleli mingi na intercession mpona kotala mboka na biso Angola, mpona kotala Afrike na biso. Moto nyonso, ntango okanisi, okolela. Eza desert tozoleka kati na mboka Angola, eza desert tozoleka kati na Afrike. Bato bazangi kimia. Aleluya! Bato bakolala na kobanga. Yango maladi ya tension ekomi na moto nyonso, na bana mike bakomobela tension. Pota kutu ndeka ningisi kaka na tole, bino nyonso na ndako mitema ekomi dududu, oyebi kaka si bakomi awa, bakoboma oyo, bakoviole, toyebi te mpo na nini. Desert ekoti na Angola. Mbongo bozwi etondi na mboka na biso Angola, badiama, bapetrole etondi, bacuivre etondi, mabaya etondi na mboka Angola. Eza mboka tokota na nzala te, eza mboka bato balokota biloko na fulu te. Halleluya! Ezala na Congo, matière première oyo basalelaka batelefone na mokili mobimba, yango kuna na Est epai bitumba ezosila te, babundelaka matière oyo basalelaka telefone oyo osimbi ngai na yo. Matière basaleli na mokili mobimba eza kaka na Congo. Yango bozwi ya bitumba Congo. Congo ekoki kozala na mboka, ekoki kozala bato bazala bongo te. Bato babanda kokufa na banzela mai mpo na pasi, bato bakokufa na bazamba mpona kokima nzala, crise nini, desert. Ndeko na nga, desert eza eloko ya kitoko te na bomoi na biso. Desert eza pasi. Bamosusu na badesert ya maladi, bamosusu na badesert ya kufa, mosusu desert ya pasi ya mokili, mosusu desert ya kobota, mosusu desert baproblème ya bana baboyi kotosa baboti. Amen. Desert ezali mingi kati na bomoi na yo na ngai. Desert eza mingi kati na mabota na biso. Badesert eza mingi kati na bafamille na biso. Badesert eza mingi kati na bamboka na biso na mokili mobimba. Kotala guerre ya Ukraine na Russie, eza mpe desert po te ekotisi crise na mokili mobimba. Alleluya! Nango to bapasi, ndeko na ngai, ebandi lelo te. Pasi ko lelo tozolela, yo na ngai, ebandi lelo te. Bana Israele bakomolela na desert, bakomokanisa misuni. Seli ntango balongwe esika wana bazalaki na Eli, na 15e jour biloko ya kolia esili bango, mai esili, biloko ya kolia esili. Babi vomie tozala na Egypte, mbele tokufeli na biso kaka kuna na bowumbu. Ndeko na nga, soki ezalaki mpe yo na nga na ntango wana, tolinga toloba. Na ba 1940, 30, 50 ti na 60, bakimaka na Congo. Mais na 75, ntango bayoki ke kimi ekoti na mboka Angola, batata nyonso ya majorité bakanga bisaka na bana, bamemi biso, tokoti na Bangola. Mais ntango tokomi na Ngolango, kimio toyokaki yango te. Toyaki kokuta, toyei kokuta guerre eza nango kaka lisusu. Tokomokanisa nini toyaki kosala? Bapapa na biso bakomokanisa toyei koboma bana na biso pamba. Ifale kuti totika bana na biso, biso kaka tokota. Mais tokoti na bana na biso, nzoka mboka yango ekimia mpenza eza te. Mingi bazonga lisusu Kongo, ti lelo bakota susu te. Bazonga na bango lisusu Kongo na bowumbu, bazonga na bango. Alleluya! Ndeko na nga, mokili tozovivre eza pasi, kasi eloko moko kaka balobi, tosimba nde liloba na Nzambe. Alleluya! Tobosana Nzambe na biso te. Na bamboka bowumbu, na bamboka mpaya, bapapa na biso babandaki kolela, bamama na biso babandaki kolela. Omonaka lisanga ya Bangole oyo, lisanga moko, groupe ya Bangole. Biso toza bana mike, bozokende kotala, bomona bapapa bazolela, okanisaka ebembe mama na yo, tata na ya kufi. Bazolela, bazolela nini? Mboka na bango eza na mafuta nzoi, eza na miliki. Mais mboka yango lelo oyo ekomi mboka ya bakonzi kaka, peuple te. Ekomi kaka bakonzi nde basepela, désert kati na mokili. Biso mpe toye kokimela na bapoto ndenge moko. Okomi awa, mokanda ezocompliquer yo pozwa traitement, mokanda ezocompliquer yo posala. Désert eza partout, désert eza esika nyonso. Baoyo batikali na Afrike bazomona ke na poto eza nango malamu. Ya kokoma poto yango mpe biloko nyonso ezomata, gaz emati na malili, baneige mikolo oyo, c'est pasi. Désert, désert na bomoi na yo na ngai, ndeko na ngai, désert na ndako na yo na nga, désert na famille na yo, désert na mboka na yo. Tokokende wapi? Mais na ntango oyo toza kaka na moto moko oyo abikisaka na désert, oyo aleki badésert, oyo aza likolo ya badésert, Yesu Masiya de Nazareth. Halleluya! Yesu oyo atambolaki na bana Israele, likonzi wana ya moto ebandaki kotambusa bango, ezalaki nde Yesu. Mais biso na ntango na biso, Yesu akotambusa biso na likonzi ya moto te. Yesu ya ya kati na biso, azwa esika kati na biso. Biso mpe tofongolela ye mitema, baporte ya ndako na biso, mpo te akota vanda, ndenge elobi na Apocalypse 3:20, ete alia amela na biso elongo. Aleluya! Ye nde moto akosilisaka désert nango. Balobi na biso tomurmurer te ndenge bana Israele bamurmuraki. Mais na bomoto, mpasi soki eleki, toyimayimaka Nzambe: mpo na nini mpasi oyo mpo na nga? Mpo na nini problème oyo kaka mpo na ngai? Mpo na nini ntango nyonso kaka ngai nalela? Mpo na nini kaka ntango nyonso ngai nanyokwama? Mpo na nini kaka libosa na nga mpasi ya boye? Mpo na nini kaka bana na nga mpasi ya boye? Désert. Or que mpo na nini wana tozoloba epai na Nzambe, tozotuna Nzambe, est-ce Nzambe aza incapable po asala te kati na biso? Likambo nini oyo Nzambe akoka kosala te? Soki toza na désert, eza Nzambe alingi toleka na désert. Alleluya! Mpo désert yango ekokolisa kondima na biso. Alleluya! Kondima sans koleka na désert ekozala ya kokola te. Alleluya! Ndeko na ngai, ata bafingi yo na maladi oza nango, asambelaka mikolo nyonso, aintercédaka ntango nyonso na groupe ya bamama kofukama, ntango nyonso na groupe de prière na cellule, kasi maladi kaka ye, makambo kaka ye. Mama, tonda Nzambe, banda kokumisa Nzambe. Nzambe alingi oleka na désert. Balobi or moko te bakobenga yango or soki eleki na moto te. Alleluya! Yo mondimi, yo na nga toza or, esengeli toleka nano na moto, batumba biso, batumba biso lisusu. Fulu wana, lokola bapelisilaki Daniele, batumbi, batumbi lisusu. Soki oleki na moto wana, oziki te, oderreter te, babengi yo siko nde or, babengi yo siko nde mondimi. Ntango oleki na baproblème nyonso wana, obungi nzela, tokwei te, orésister kaka na Yesu Masiya, babengi yo or na Yesu Masiya. Alleluya! Israele ndenge balimaki yimaki na kotonga Aron na Moïse. Nzambe azomona bango, Nzambe azotala bango, orke na esika ya Mara Nzambe apesaki bango mobeko ete batosa Nzambe, basalela Nzambe. Me awa babosani deja mobeko ya Nzambe, baboyi kotosa Nzambe, mpo ntango yo otosi moto azotambusa yo te, elakisi mpe otosi Nzambe te. Ntango yo ozotosa pastere na yo te, elakisi ozotosa mpe Nzambe te, mpo wana yo ozomona nde ye wana Nzambe azotinda mpo na yo. Aleluya! Nzambe asalaki nyonso na koloba na kati na bana na Moïse oyo ye akokaki kosala mpo na bana Israele. Na soki obandi kotanga tanga no chapitre oyo nyonso 16, okoyeba nini oyo Nzambe asalaki mpo na bana Israele na koyimayima, na kokanisa misuni oyo bango babandaki kokanisa. Nzambe akwesilaki bango mane, Nzambe akwesilaki bango bandeke oyo bango babandaki kolia durante nzela mobimba. Nzambe abandaki kokweyisela bango bilei kowuta na likolo. Aleluya! Oyo yo na ngai mokili ti ekokufa, tokomonaka yango susu te. Ekweya, ekweyaka kaka na ntango na bango. Makambo minene bana Israeli bamona na miso ya bomoto. Aleluya! Kasi bazalaki mitema makasi, bazalaki bateti mpo na kotosa Nzambe. Nango yo na ngai mpe biso mpe tozomona kati na molimo, biso tokomona yango na miso bomoto te. Eza mpe na makambo mosusu tokomona yango mpe na miso bomoto, Nzambe azosalela biso, tozotonda Nzambe. Eza na makambo mosusu mpe tokomona na miso ya molimo, Nzambe azosalela biso, tozotombola Nzambe. Bamani oyo Nzambe akitiselaka biso, bandeko, Nzambe akitiselaka biso, esengeli totonda Nzambe. Ndeko na ngai, na pasi na yo tonda Nzambe, na nzala tonda Nzambe, na kolela tonda Nzambe, na desert ozolekela ya maladi tonda Nzambe, na bakomplikation ya mokanda bando okumisa Nzambe, na badifficulté oza nango na ndako no, na famille na yo, bando okumisa Nzambe, po te na desert, aleluya, esengeli kaka totonda Nzambe, totombola Nzambe na kati ya desert, po te ye kolo ya desert, kaka ye nde akolongisa biso, aleluya, kati na desert. Sans Yesu Masiya, moko te akolonga na desert. Kasi ntango toza na Yesu Masiya, tokolonga badesert ekoya na vie na biso, ata konzala yango, ata bamiyibi, ata bandoki, ata bambasu, ata baprésident basombi bamaladi ya ndenge na ndenge, tokolonga na desert. Aleluya! Po te na bamboka na biso Afrike bato bazokufa, tozokufa mingi, yango tozoya na bamaladi ya ndenge na ndenge ya pasi, tozokimela na Europe. Mpona nini? Bilei batindelaka biso na Afrike nyonso eza empoisonné, bakisi nyonso tozwaka na Afrike eza empoisonné. Mpo na nini bato Afrike tobanda okufa, tobotana te? Mpo ntango tokokoma moke, bamindele bakozala na nguya kobotola Afrike, mpo bozwi eza mingi na Afrique do ke Europe. Alleluya! Desert, bamindele balingi basilisa baafricain, kasi Nzambe na miracle na ye, ata bazotinda bapoison, tozobotana kaka. Bazotinda bapoison, bato babota te, bana mike bazala bastérile, ntango bazokóma na mibali na basi babota te, mais tozobota kaka, bato bazokóma kaka ebele na kati ya Afrike. Miracle ya Nzambe. Desert, molingami na ngai, tika koyimayima na desert na yo, tika kobeta mabaku na desert oza nango. Yo na ngai totalela Nzambe oyo azotinda biso toleka na desert, mpo nyonso eza mokano na ye. Likambo moko te ekoki kokomela yo na ngai oyo Nzambe azangi koyeba. Ntango likambo yango ezokóma, Nzambe esa yeba yango kala, mpe Nzambe esa bongisa lolenge yo kolonga likambo wana. Nzambe esa bongisa nzela yo okoki koleka na likambo wana ntango biso totosi ye. Desert, Yesu nde solution kati na desert. Toyimayima te, bandeko na ngai, totalela Nzambe ya bomoi, Nzambe oyo tondimela, Yesu Masiya de Nazarete. Akotika yo na ngai te, akobwaka biso te. Ndenge toyembi na nzembo siama wa mokwikisi, ti tokolonga, tozala oyo toza, tosiami na kati na kondima na nkombo na Yesu Masiya, Nzambe bomoi mpe ya solo. Tika Nzambe asunga mpe apambola biso na maloba apesi biso na ntongo na lelo. Amen. Totondi matei na biso na papa na mobali ya mama Leone. Otonda matei mpe okotika journée na biso. Yango na maboko na Nzambe. Otiki mpe groupe na biso bamama, mabota na biso, ata ba desert, Nzambe na biso azala na biso elongo. Tobondeli elongo na papa na. Merci. Tobondeli na papa na biso. Papa Ogi, bapesi yo nzela, papa Ogi. Merci na kopesanga maloba. Merci Nzambe, totondi yo, tokumisi yo. Tokumisi yo, tokumisi yo, totondi yo na nyonso osali kosalela biso. Totondi, tokumisi yo, yo oyebaki biso avant biso toyeba yo. Totondi yo, tokumisi yo parce que ozali kobimisa biso na Egypte mpona tokende na mokili olakela biso. Tokumi na desert. Mokristo, il faut oyeba ke desert ezali bapasi nyonso ozali komona na kati na mokili oyo. Kasi balendisi biso toyeka piko. Kondima ya mokristo soki ezangi desert, okoyeba molindo ya kondima na yo te. Oyo etalisi biso lelo, toyoki vraiment mama azwa lisusu eteni ya zomi na ye na oyo alendisi biso. Mokili ya Afrique, pasi oyo ezali komona biso, makila ezali kosopana mikolo na mikolo, baguerre ezali kosila te, biso totaleli obele yo. Oh Dieu tout puissant, nani akosala lokola yo? Biso na groupe ya bamama kofukama, totaleli obele yo. Ata mikakatano, ata pasi, ata minyoko, totalika kobele yo. Totondi yo, tokumisi yo na eteni oyo tosili kozwa. Yo ozali roi des rois, yo ozali nkosi na Yuda, yo ozali alpha mpe omega, ovandi na ngwende na yo ya bokonzi. Ah, toleli, toleli Nkolo, toleli. Solution ezali kaka epai na yo. Toza na ekimelo te na minyoko nyonso toza na yango, na desert oyo nyonso tozali koleka, makambo ya pasi ya nzoto, maladi, mikanda, mikakatano, totaleli obele yo. Journée ya lelo totiki yango mpe na maboko na yo. Bisika biso tokotambola, baye tokokende na badémarche administrative.